Allô? Voilà. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Naye. Kosula labino, lokola mwana mboka. Nalingi to solo mukie to partager ma solo mboka. Nalingi to partager ma solo mboka. Tokomi na tango ya maponami. Ya, tokomi na tango ya maponami. Tokomi na tango ya maponami na ye to solo la ma solo ya mboka. Pona nini na choisi ko soutenir Fati. Soki okoti osepeli na sije na ngai o like o tapote bo tapote vraiment. Nayebi ke naza mutu a sika awa na TikTok nalingi tosolola moki atan ke bana mboka parce que likamba mboka etalaka mwasi te etalaka mobali te likamba mboka etala biso nyonso bakongole bo partager live soko lingaka mboka na yo Congo benda pe ba misusu bakota ba partager tosolola na makamba mboka nayebi ke mutu nyonso akozala na besoin amata aloba akozala welcome toza bana mboka moko Congo. Nalingi bo partager lenga bo bendelanga batu ebele bakota tokosolola vraiment tant que ba congolais nalingi tosolola tant que ba congolais. Pourquoi j'ai choisi Fati? Pona nini na poni Fati? Toya na makanisi na biso parce que Congo est dépendre na biso. Congo eza biso, Congo eza yo, Congo ezanga. Congo eza yo, Congo ezanga. Mboka na biso eza na banje ebele na minute oyo. Mboka na biso batu ebele bazo luka yango bazwa yango. Mboka mabele na biso eza na kita ebele oyo mundele depuis kala azalaki na esengo te posa na ye tolongwa na mboka na totikela bango soki tolongwe na Congo totikeli mundele akomisa ngo paradis terrestre pona nini babiloko ebele ya mboka na biso yango wana bango baosalela. Yango wana bango baosalela. Bandeko bo tapote, soko koti o tapote, o tapote, o tapote. Soko za mwana Kongo ya solo lingaka mboka na yo, kota o tapote. Nazana beza maximum ya ba partage, bo partage, bo partage, bo partage, bo like, bo like, bo soutenir pe ndeko na bino, nazana beza to solo la. Nazana beza to solo la, makasi na bino. To partager. Na oze la bino bo partager. Na kope sa sije na ngai. Pourquoi ngai na poni Fachi? Pourquoi? Pourquoi na lingi Fachi a continue manda na ye ya mibale? To pe sa ye chance wana ya manda mibale. To pe sa ye mokako swa asala a continue sika o ya suki a continue nan totala na nundenge ni makambo ezo kende. Naza na besoin ba like na bino, naza na besoin ba tapotage na bino, bo tapote s'il vous plaît. Bo tapote parce que denga pe na sala live au bien ningana ningana te eskende bien to solo la. Ce qui peut oza na besoin ya ko pesa ba idée na yo oyé. Parce que bato bele ba lo ba ke facha sale lo côté, ba komi même ko senga vidéo vidéo vidéo. Mais ngai je vous dis na sala ka ba live na Facebook na za na ba video ebele on va le partager awa toko bande ko partager ba video ya Fachi toko partager bande ko na ngai même Bible lobby mon peuple périt par manque de connaissances ignorance e bomaka bande ko botagi baninga mususu ba kota kota botagi baninga mususu ba kota kota boya to rejoindre to sola makama mboka. Parce que makama mboka na biso ezo dépendre pe na biso ezo dépendre na yo ezo dépendre na nga biso toza utile awa voter Fachi Beton yes c'est qui le nom Bouchabou ah bo partager bo benda batu bo partager bo tag batu toza awa tokoswa na ko faire monter mutu nsa kozana beza a mata komata.
Ouais, beau partager, beau tapoter, beau liker ni nabiso po et à la sécuriser. Beau liker en gros vraiment. Beau liker en gros, beau encourager ngai, j'ai beaucoup à parler, mais oh et la première live nanga na TikTok, beau encourager ngai. Na yé kaka po na propagande ya Fachi. Pourquoi j'ai choisi Fachi Béton? Po nani na poni Fachi Béton? Bande konyoso o baza pour Fachi boya to sangana to solo la to loba mokili yo kaka na maloba eza karate to fanda kimia makambo zo sa bato baza ko ignore o biso to zo sala bato baza ko ignore musala Fachi sa azo sala to ko fanda kimia te bo partager live bo bendela nga bato ebele soki po ozan na besoin na matisa na ko matisa bato sima pour le moment bo partager na nou live bo partager live bo bendela nga bato to ko mebele bo partager live oui bo tapoter bo cha ba like po to mata na za na besoin to joa audience ya bato ebele po to sola makambo mboka na za na makambo na ko lingana loba. Mais na za na besoin na ba nombre abatu mata nombre mata toza 5 bon multiplier to ko mata 10 20 30 40 même 50 c'est le moment ya koloba parce que Congo ezo dépendre na biso ce qui to lobby te mboka na biso ezo kende bande ko mboka ezo kende ce ko fandi nyoka ki monoko mboka ezo kende mindele balingi mboka na biso te balingi biso to zana na bosomi te balingi biso to zana na sei na bango ba mindele balingi biso to zala batu kaka o bango bazo dirije biso tango bazo mona peuple noir akomi na makanisi ya ko se developpe yango bazo kende ko tia biso bakale bo partager na zana makamba ko yebisa bino bo partager na zana makamba ko yebisa bino. Parce que mboka na biso etonda kita etonda ba biloko ya malamu yango ba mindele bazana bezwe peuple congolais azala toujours na prise na bango na se ya makolo na bango yango moni ba luka tous les moyens ceux qui ba moni patriote azo ya po ala musamboka atele misamboka yango bango bazo ya po na ko bebisa bazo luka batu o ba kozala wana bango bazo dicté bango sala boyezon sa boye biso peuple totika la éternellement mais tika na ebisa bino mboka wana Congo Zamboka ya mapamboli ya Nzambe mboka wana Kongo ezamboka ba benediction ezamboka oyo Nzamba pesa prophétie que peuple wane ko se lever ko telema tangwa ba mwindo ekoki bande koto telema Afrique bandi ko telema Afrique zo lala lisute tala na ba Mali kende ko tala kuna batu bazo telema biso kongole toko tik tele mate to tika la kana se ya bo umbu ya ba mindele ya ba miti national non tangwe koki to tele ma tangwe koki to tele ma mwana nyoso a kongwe siko zali tele ma to za set ce qui to partager to inviter ba to kome bele na lingi ma message oye kome la mutu moko na lingi message kome la mutu moko pourquoi j'ai choisi Fachi pona nina choisi Fachi. Ba mindele ba lingi biso to se développer biso mo côté ba lingi toujours ba na contrôle ya Afrique ba lingi toujours ba banda ko nyataka biso na CCC yango bit na bango ce qui ba moni patriote o azana besoin atombo la mboka ba ko ya po ba combattre ye même ba éliminer ye même ba longola ye en vie c'est parce que bango ba linga kaka mutu o ya kozala na bango ba konza ka batu ba nyata ka biso bande ko to like to tapoter même ba zéro like bande ko bo like ko bozo kota 100 like vraiment na sija kitoko botozo sola makamba mboka ba mama ba telemi ba bunda pe biso pe basi to telemi to lo ba te ce qui va coco na biso atan ya kala ba bandai ko exploiter bango mais biso cette fois-ci to ni exploitation wana te to boy bana na biso ba ko kene na esclavagisme te to boy ce qui ba mboka na biso ba coco na biso ba permeta ba mindele ba kota ba dominer biso mais cette fois-ci mboka na biso fo biso moko to dominer yango biso moko bana mboka to telema to bunda po na mboka
Biso moko bana mboka to tele mato bunda po na mboka na biso. Mupaya moko o ako bunde la bina ko zalate ako ya po na bentere na ye. Ako ya te po abunde la bino. Ako ya po na bentere na ye propre. Ba Congolais, Congolais, et si ko zali soko koti awa. Like, partage po to zana ma solo to ko solo la po na mboka. To zana ma solo to zo solo la po na mboka. Toza ba sentinelle ya mboka na biso. So ki ba koko na biso ba yebe ki na ko proteje mboka te. Biso tuho yo bano tozali oto boti to lingi bana na biso ba koma besklave abatute. Bana na biso ba koma besklave abatute. To ye ba mboka o ya mindele to yoko mwona makambazo sala. E loko makasi o bazo sale zate ba zaba tuloko la biso. Biso peto ko ki ko bongisa mboka ana so ki to zana bolingwa ko bongisa. Cela ne dit pas foto pe se tranje nde a bongisi la biso. Cela ne dit pas foto luka mupaya moko ya po a bongisi la biso. So ki mwana mboka oyo lelo akomi asali deuxième mandat na ye. E simbite. Il y aura d'autres personnes. Nengina pe sa bine exemple Afrique du Sud. Na Afrique du Sud. Ba koti se ki mindele na mboka wana. Bo ebi apartheid o e salama na Afrique du Sud. Bande ko bo partaje bo benga ba te bele tozo solo la. Na koti ka pe tabo leka o bako senga ba demande bako solo la. Bako pesa pe ba point de vie na bango. Parce que eza mboka na biso toza na droit ko loba. Toza na droit ko partaje ma kanisi. Toza na droit vraiment foke toza le veye. So ki na tan ya kala. Bako kona biso ba zwa ka tan ya kose. Kosa la oto osa la te. Lelo rezo sosyo epe si biso avantage. Ya ko loba o yo yebi. Ya kosa la o yo yebi. Vraiment, tous partagez nini auto likez yango to likez ba vidéo na biso e koza la bien zamba lola opambo la bino. Parce que mboka na biso ezo dépendre na biso. Ba mama auto komi eza ba mama o soki yo boy ko loba. Yeba ke libota na eko kende ko soufri. Libota na eko nyo kwama. Toko zonga na kibo wumbu. O si lelo toza na 21e siècle bat bazo bima na bo wumbu ale kongwe zonga na bo wumbu. Pona nini bandeko? Foto yebe loko tozo sala. Foto yeba eloko nini tolingi to sala. E volonté nini nezali toko kiko sangana po to sala nan makambu na biso. Basi d'Africain, po ba koma lelo sika ba komi, ezalaka petete. Mandela nyo kwa maki, mandela soufaki. Tile raye ko zwa bo konzi. Na minito bo konzi, nabango zonga asusu e pa ba mindele ten. Elongwe na oye ekiti na oye elongwe na Mandela ekiti na Tabombeke elongwe na Tabombeke ke na Zuma ke na Ramaphosa ezo kende bongo bazongi se pa mindele te pona nini biso ba Congolais biso moto ko ko zo bamboka na biso chese tondi makamu paya tondi mamu paya e mupaya ezo mona na noir sibla azamu paya ezo mona na noir sibla azamu paya ezali kamba ko bomba te bandeko ngande na zabo na za na mboka étranger. Chegi balobi nanga naza Congolais na sale lango fete na osala fete te mais chegi balobi nanga inde naza boke na komi canadien ona osala fete parce nation par acquisition nationalité nanga d'origine na sale lango fete. Il y a des choses o eza flou o biso moto mona ngo ke eza flou. Ba mindele bazana bezo ba konza mboka na biso Congo. Ba mindele bazana bezo bazwa nini mboka wana ba dirijango. Ba lingi peple o yazana bezo ke mboka kende liboso te. To kanga minoko bandeko. To lingi to ipoteke mboka na biso bongo bana to kobota. Bana na biso o to boti bako kende wapi. Bana to boti bako kende wapi bandeko. Bana to boti bako kende wapi. Où tu as passé 18 ans, il y a makasi. Misalanya soit Congo et comment privatiser. Misalanya soit Congo et comment privé. Misalanya soit Congo et comment privé. Les longs hommes, salibiso grâce. Bonjour, mon consumant, que oyoke, azo bandane fiske quelque part. Le problème de Fati, a salinyo sauté, mais azo banda quelque part. A bandi quelque part. Abandi quelque part bande konanga. Abandi ko sala musala quelque part. Pona ni toko ki ko pese deuxième mandat te a continuer na ba misala o asaliti na suka. So ke simbite na deuxième mandat zui mwana ya mboka na biso mwana ya mboka mupaya te. O azana origine douté te bandeko.
Oh, origine na yezo ye banate azana ni azana ni te to zwa te parce que oh asala ki bo et le côté bande konangai c'est le temps ya côté les mains c'est le temps ya côté les mains moi na Congo téléma si ko zali téléma et si ko zali téléma et si ko zali Zombo kanaona maboko, bakoko na biso bateka mboka, bakoko na biso bateka bokonzi, me biso to teka yango te, to teka Kongo te bana mboka, mboka wane za ya biso. Partout esika oh ba miti nasional ba lekaka, ba lingara toujou ba konzabino. Soko moni kandida oh ba miti nasional ba zo souteni. Ba mindele bazo souteni, ba mindele ba komi ko sala ba propagande na ye. Aza na facilité ko le kanaba RFI, ko le kanaba TV5, ko le kanaba France 24. Ce candidat là aza pour les blancs. Bazo ya pona ben terrain na bango, bazo ya pona ko bongisa mboka te muta kosa yote. Akope se bino mieti liboso na sima to ko souffrir sou ko le ka. Les soucis général ya batola bazana besoin mabele ya mboka na biso bazana besoin partout oyo richesse ezali ekende peuple congolais lamuka mwana Congo telema mwana Congo to boma na biso to bongisa biso na biso ke to pesa encore tant na ba na bapaya tala baninga ba malia makambu bazo sala tala baninga ba malia makambu bazo sala. Dans l'Afrique, il y a un peu de temps pour que les Français. Les lobes économiques ont commis un problème. Les lobes économiques ont avancé. Les lobes économiques ont souffrir. Pourquoi? Parce que l'Afrique est comme un kangaba porte. Ceux qui Afrique ont kangaba porte, ils sont des Congolais, ils sont des Baba, ils sont des Baba. Ils sont des Baba, ils sont des Baba, ils sont des Baba, ils à part ba corps o ya ko pesa batu o bazo chene sika wana Congolais fongola misu tangwe koki tozo beta mbela tangwe koki to fongola misu élection o eza na banje belé élection o eza na banje belé. Election oyo ba mindele ba telemeli yango na ndenga ko sakana te ba tie manzaka na makolo na bango. Susi na bango ba za na droit ya ko dominer biso. To pesa ka bango ebele biso to zwa ke loko te. L'air susi c'est ça. Bongo vraiment Congolais yo ko ndima kaka biso moko bana to sakina na boumbu. Bongo ba bana na biso to ko bota ba zonga ka na ba même problème. Non, c'est le temps. Tangwe koki Congolais telema. Tangwe koki Congolais. Yango toye koloba. Toye koloba Congolais telema. Toye koloba Congolais telema lamuka. Lamuke siko zali. Lamuka ndekonanga. Lamuka kolala supongite. Lamuka telema. Telema. Tangwe koki telema, lamuka. Bakosa bakoko na biso, me biso bakosa biso te. Biso bakosa biso te. Kongo ezotale la yo, Kongo ezotale la nga. Kongo ezotale la ba mama ndunda, Kongo ezotale la nyanso. Pona ko bongisa ba mboka, esenga ka toujou ba sacrifice. Et c'est toujours un temps dur. Même bamboka oto za ba mindele ba konsisa ngona mbala mo côté il a eu des temps. Totelema. Totelema sika tozali totelema. Vraiment totelema mon mboka na eka ko bela mbela. Mboka na biso eza na banje belé. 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 Mboka na biso bazo lula yango na ba mindele. Mboka wana eza na batwe belé balingi ba koma neti bazwa ngo nyonso.
pona ko sala makambo zo na ba 21e siècle 22e siècle ezo senga ba Congo wana ba richesse na biso loko batwana bazo luka bongo yo mwana Congo okanga kaka misu yo mwana Congo lobate yo mwana Congo telemate ba kosa yo na lipate ba kosa yo na polote ba kosa binote malamu tota na mwana mboka na biso oyo lelo to pesi e chance comme abanda ki to moni abandita muki asali to continue ko pesi e chance wana un mususa ko kende ko sala ngo koleka soki deuxième mandat to moni ka sale lo kote a wana nde to kokiko ko loba ke non papa to moni o sale lo kote cette fois-ci to zana besoin to tia mwana Congo mususu bande ko to sisa makamba Congo entre biso na biso bana Congo totika kwa involve ba epaya ba paya ba kota na makambu oyo totika ko tia ba paya biso na biso to bongisa bana Congo biso na biso ko za na facilité a ko bongisa soki mu paesi a ko tu wana tala lombo kana biso komi infiltré ti na suka armée s'est infiltré makambu nyo s'est infiltré pourquoi ba paya mu paya ko za na soutien mboka te Babilo kona biso nyo se koma privatize. Eza la Congo, eza la ba kompanyi na biso ya leta, eza la ki li susute. Bandeko, bana na biso, oyo lelo ba koma ki bakuluna, ba wuchi wapi. Bana na biso ba koma ki bakuluna, ba wuchi wapi. Fasi, klesi eza la ki te, ba zala ki nesika ko kende ko tanga te, ba koma ki ko deyambile. Ale ata mba zo deyambila, mousala nango na suke zanyi. Bana ba okoma ba fazeur, bana ba okoma ba brigand, et voilà la kulune sike komaki. Mais président oya yele lo, abine to bandana nou na makamba klasye ko mofele. Si natangwa mobutu, biso to za bana sera mobutu, biso to botami bana sera mobutu, bana sera kabila baza bana 1997. Nde wande bana kabila. Mais bana 1997 tina 1965 biso nyoso wana toza ba sera mobutu toza bana mobutu biso nyoso wana toza bana mobutu to tanga ba école ya ofuta mbongo te deye na ba 1985 ba 87 wana Bekol privé zala ra vome belete na Congo na net na baki sasa wana. Bekol mi to yeba ke zana ngo ba ekol a l'état. Tozaki na ba lycée, tozaki na ba ITC, tozalaki na ba collège, tozalaki na ba EP1, EP2, bekol conventionné. Tozalaki bongo. Bekol ala tandoko ke tanga bando tandoko futa mbongo te. Tondo tango fele. Mais tel a l'air Kabila, Kabila oh, le père a oumé la quitté la Kabila oh, à moi, na Joseph Aye. Bekol l'union sur l'été, comment qui privatisé? Bah, comme il faut à Minerval. Par moi, au comité des parents, au comité des parents, ça n'y boye. Alors, ma parent, ma zachou na possibilité, autant que sa banane na bangote. Pourquoi? Les anges, c'est là qui que ma jeune n'a pas comme ma deux les camps. Ba jeune ne soba koma ba kuluna ba jeune ne soba zo makambo sekete pour lobby mboka za na venir ite soko lingo détruire mboka simba jeunesse simba jeunesse soko lingo détruire mboka simba jeunesse simba jeunesse nde mboka ko beba libela ba ko bebi sa mboka yaya olo basima merci Simba jeunesse, yango to mona ki to zaki na bakuluna. Presque bane belé bakoma bakuluna. Presque bane belé batanga ki classité. Pourquoi? Ba sali 18 ans. To calculé. To calculé bakuluna la bazana ba age nini. To calculé bano ba sala ba dezon na bambuka bazana ba age nini. Soko landi bango bien bien. Bazana ba 18 ans. Bazana ba 20 ans. Bazana ba 15 ans. Donc, ils ont bana oyo ba koli na série ya Joseph. Pour la classe ezala ki te. Classe ezala ki me pour kende ko futa, fo futa Minerval. Ba parents baza na misala te, ba parents baza na mbongo te. Ba ko futa ndenge nini. Ba ko sala ndenge nini. Ba ko sala ndenge nini.
ba para bazana mbongo te bazana eloko te ya kolia na mpasi siko bo komisi be kola l'etat privé comment se fait-il bana wana ba kotanga et voilà la conséquence tozana ba ba kuluna tozana ba kuluna ba uta ki wapi parce que ba boy ba yeba ki ko encadrer jeunesse te jeunesse c'est qui encadrer te mais mutu lelo ayé na mboka na biso lobi ke non to banda na base to banda nanu na classe abana ata ezana nanu na mbongo ebelete ba kenda kana en classe bongo yaya soki mwana ke classe banda tongo azongi ba 12 13 heures akosala kolemba ako kende posala kikulu na te na butu po lobi na tonga kende classe ko simba te akosala na te a repo bando lala azana tant ke lobi fona kende sous classe. Voilà le retour du kalambo kanabiso. Parce que futur ya bana ya mike bazoya ebe balisusu te ndenga ba oba si ba beba ki ba kote na kikuluna. Kongole lamuka nanya zo kosa biso nana zo loka biso. Bapa ya badingi mboka na Kongo te. Mupa ya moko te ya kolinga mboka Kongo lokola yomoko. Mupa ya moko te. Mupa ya moko te ya kolinga mboka Kongo lokola yo. Mupa ya moko te. Muta kosa yote. Lelo oyo bana biso ba komi ko kende class. Atana nu nanu makamongo fandi bien te me ba kenda kananu. Ba kenda kananu parce que ba kozala occupé na classe. Omwana ba mboka mindele. Pwani ba okipa kabana. Bana batanga ka tolo ba 10 janvier au janvier na sante ni les mamboko to na Canada. Bana bakotanga classe ko banda janvier ti septembre et ko banda janvier et babandi septembre ti na juin ce qui bana bazui congé bakotika bana bando kendo ko sakana pamba pamba te basali colonie de vacances po bana bazala ka toujours na bisika mo bazo jwa ka bamba nini do ezo sala ke bana baza éveillé mais siko biso na Congo le kabila Joseph akotaki et loko liboso ba privatize bekole. Et sali ke bana ba bima, bana ba kota te. Bana ba tanga te. Et voilà la conséquence, bana ebele ba koma ki ba kuluna. Voilà si ka kuluna e wuta ki, na sera mobutu to yeba ki tozaki na ba kuluna te. Même ata tozaki na ba diango ba criminel mais ezala ki ya ebele ya boyete ke chaque quartier ezana bano babenga bango bakuluna na tango ya mobutu bandeko na nga ese tozalaki na biloko wana tozalaki na ngote pourquoi tango mupaya ye nde mupaya memeli biso biloko ya boye merci pona ba fleur ndeko na nga tango mupaya ye nde amboyi kokoti sabana na ba class abi poto kwesa nanu bango to kanga ba class nde sika bakanga ki ba class ba ekole komi o ba parafo ba bando futa yaya papa ko jwa mbongo o ya sala kate abando futa par mois o comité de parents ezo soutenir ba ekole yala yango bana ba fonda kana bandaku tango bana ba fondi na bandaku ba osala sur le côté. Musala ni bakosala kimoyibi et tale sika kimoyibi wuti tale sika bakuluna ba wuti et lelo sikoyo tola tola muka mupaya mususa ya lobike ngapena lingina zwa sumboka Kongo eh bandeko nanga te toko pesa bango chance te toko pesa bango chance te toko loba tinzambe na biso kobundela biso. Mboka aneza ba koko na biso. Mboka aneza ba koko na biso. Mboka ana tokotika ngwe kende boyete. Mboka wana fot biso to tele mesika nyoso yo zali. Tele ma mwana Kongo, tele ma mwana Kongo. Eza avenir ya bana na biso. Projet ya mundele, kongole, atanga te bana na biso ba jeune na biso bana tozo bota bazala ba delekan. Nangina pesa bia histoire ya mboko Canada. Canada mboka o tozali awa. Tozana ba première nation, do ba first nation, ba to ba kota liboso, ba autochtone o ya mboka oyo. Baza ba indien. Yaya soko moni ba tono o sepela na bangote, hein? Oko sepela na bangote. Pourquoi? Mundele a privé bango ekole.
matanga ka mingi te mingi na bango so moni bamba zaka ba faze ba mela ka biloko oyo bazala lokola batu ba bela mitu so moni bango ndi mateke bazana Canada wana nyose za nini moyen qu'on domine un peuple, c'est la façon de qu'on domine peuple. Ceux qui baillent na place, et l'autre va faire un bosseur qu'on domine Yangwana. Pour la qu'on domine, bah jouer à Kanani, comment dirais-je, na jeunesse. Bah jouer à Kanani, génération future. Bah jouer à Kanaba na biso. Na zo benga bino na amon ati bozo ko matati. Kalate na bando pe, ko sala ki batuba kota. Ok, nazo benga yo. Michel, soki Michel, nao bengo zo yati. Na evite so basande. Vraiment, bande konangai, eza pasi peza mawa, toza na bezwe na bino boya. Boya to solo la. Mboka Congo ezo dépendre na biso bisonde ba boti bande ko sito boti avenir abana na biso ezo dépendre na mboka na biso Congo avenir abana wana ezo dépendre na mboka na biso Congo boya to solola avenir abana na biso ezo dépendre na yo papa na yo mama ceux qui posa eza jeune na nobalité avenir ya bana na yo ezo dépendre na yo. Ba mindele oyo po ba yeba na ko bebisa eloko ali boso na aloba pourquoi j'ai choisi Fati c'est pour l'école éducation ya bana éducation de base très important éducation de base eza très très important éducation de base éducation de base bande konanga yango moni Fati ye abi a Natangwa Mobutu. Mais école est là qui gratuit. Et ça, la katia constitution na biso. Parce que Kabila, bandoko zelani, po asaye lango. Aninga kaya ko saye la yango, tangu a komina 50 ans de pouvoir ou quoi. Parce que Fatia ye, abandina nou na yango. Abandina ngo. Fatia ye, abandina ngo. Aya bandina lango, to banana en éducation. To banana en éducation. Éducation. To banana en éducation. C'est très important. Éducation à banana biso. C'est ça. Yangone na poni fachi. Na poni fachi po na bongo. Po na éducation à banana biso. Éducation bana biso kende liboso lobi biso tokozala te bangonde ba ko remplacer biso lobi biso tokozala te bana na biso mto ba remplacer biso mais ceux qui tozala to yebina ko préparer bango lelo te lobi na bango kozala zéro yango moni résultat ya kibokondi ya Joseph Bakuluna. Ok, oko kanga mikro kanga na mikro. Éducation na biso bandeko, éducation. Éducation à bana. Éducation à bana. Lelo oyo. Ce qui déjà éducation à bana biso ya mike eza bien. Yango ekosala ke lobi na bango bakoma batu lokola biso. Biso totanga ki na sera Mobutu, non? Oui, totanga na sera Mobutu. Nyoso. Kobanda seri 1965. Tina min. Aya, olingo loba. Allô? Allô?
Sorry, oh, on a invité ceux qui n'ont pas encore que ça, aventure. Comment 1995, ti na 1997, ezaki era Kabila, ezaki era Mobutu. Mais depuis bango bazwa ki bokonzi na 1997 ti lelo to koma ti ekosi na na 2018 bande ko tala les résultats lelo so tozo mona bakuluna tozo mona bato ebele wana c'est parce que bango mo bamemeli biso bato wana bango bamemeli biso bato wana. Baomba memeli biso ba kuluna. Baomba ba boyaki kotya bana biso batanga. Baomba boyaki bana biso batanga. Baomba seki ke bana biso bazana ba problème a kotanga. E ba eko bimisa biso lele komi na ba kuluna. E komi na ba kuluna. Facha ye. Azui premièrement école. Atye na eloko liboso école. Ache école ke bana bazonga bazwa moya kotanga bazwa moya kokende klasi bazwa moya ya koyekola mutu aboye to pesa e chance wana ta continuer musala o esa bandi to pesa e chance wana te bande konanga tangwe koki peuple congolais telema. Tangwe koki pepe kongole telema isiko zali, telema. Telema pepe kongole. Telema pepe kongole tangwe koki. Telema. Kozonga lisusu simate, kozonga simate pepe kongole. Tangwe koki o telema. Nazi appel. Tangwe koki peuple Congo telema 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 nani nègre ngai ofinganga nègre Tony Ayot ofinganga nègre problème ezate mena eko telemisa peuple nanga na eko telemisa peuple nanga toko zonga lisusu na kibowumbu te okosi papa tozonga su na kibowumbu te na kibowumbu toko zonga te toko telemela bino makasi tina suka soki bakoko na biso esalama kike ba pesa bokonzi na bapaya turu oye koleka te turu to telemi makasi ekotikala koleka te turu bokosi bokosi. Je suis nègre, oui, je suis noir. Les nègres, c'est ma bête. Oh, yo, je finga. Eza na tina te. Mais nga na eko eb sa peuple nangayi. Ke, toko vote idéal, oh, eza na sima. Toko vote mupaya te. Mupaya ole kate na mbo kanabiso. Mupaya ole kate. Mupaya ole kate mukete. Toboi bana biso lobi ba koma su bakuluna. Toboi bana biso lobi ba banda kosala misala ya pamba pamba. Tozana besoin futur ya bana na biso. Ata tokozalaka te balobake. Ba mama na biso ba bundaka ba papa na biso ba bundaka. Ezate nde tokoloba awa ke ba koko na biso ba bundaka te batikela mundele chansa kota sala o alinga sala na mboka Congo. Toko sala ngo lisusu te. Toko sala ngo lisusu te. Tangwe koki. Tangwe koki. Kongole telema usiko zali.
Peuple congolais téléma, peuple congolais bunda, peuple congolais longwa na distraction, longwa na distraction, oyo bazo kosa biso longwa longwa. Longwa na distraction na bazo kosa yo longwa. Mboka Kongo eza ya yo, eza ya nga, eza ya ye. Totika batika okosa yo keo, muta kobo msamboka Kongo, eza ka mindele, eza bapaya. Lukuta! Lukuta! Muta kobo msabiso mboka, eza biso moko. Muta kobo msamboka koleka yo moko azate, eza biso moko. Ba oba yena ba epona kokosa. Ba epona kokosa biso. Ba epona kokosa biso. Ba yena ba kokosa le lokote. Pepe kongole lamuka, lamuka. Lamuka, lamuka. Lamuko siko zali, lamuka. Lamuka, lamuka. Lamuka peuple congolais. Kotika na kidi bate tangwe koki ayo kotelema. Votez-il. Bana na biso bazo dépendre na mboka na biso wana. Ba famille na biso zo dépendre na mboka na biso wana. To votez-il. Votez il bana mboka to votez il muta kosa yo te Kongo ezo dépendre na biso boka ni sabino moko esika to wuti biso toza bana sera mobutu nazo repeta ngo to tanga na bekol gratuit ezaika mwambongo moko amukia romo na minerval bakosenga mbongo moko teza meme na significatiste pona nini botanga. Mais l'air Joseph Bakota qui, Bekole komi privatisé, Bekole union se koma ki privatisé. Bekole union se koma ki privatisé. Bekole koma ki privé. Si koma na biso bando kende rotanga, mo rotanga ndenge ni ekole komi privé. Et voilà, et si ke koma ki ke, bana, ba fandi nandaku. Tangu bana bazo fanda nandaku. Ba koma banani, ba koma bakuluna, ba koma batu ba komusa na makambo mabe, ba koma batoyo, ba bazaka na via bisenga senga, vika oh de preso, de preso, oh yo leki bango, me bazana orientation mon côté. Tala bana oh nyoso ba koli na série oh Kabila, bazwa ki pouvoir. Na série na biso tozaki na bakuluna te, koma na 1965. Ti na 1997 tozaki na bakuluna te bakuluna ba uchi wapi le bapaya bakote la kibiso na mboka mupaya le rakota kana mboka loka libosa tushaka avenir ya jeunesse avenir ya bana po ba lobi ba yebi ke lobi bakolo bakoki koleka siko bana na bango to bebisa avenir na bango yango mona ki na mboka na biso to komi na bakuluna partout. Chaque quartier botoza na bakuluna. Yo kasi bakuluna na ba uta ki wapi. Parce que bana na bazaki kotanga te, bana na bafonda ki na ndaku, bana na bazaki na eloko kosala te. Alors eloko kosala ezaki nini? Bakoma ba ndoke ndoko botola bati biloko, baba ndoko bunda, baba ndo sala nini? Nani wa memeli biso mama kambu wana eza bapaya. Lelo oyo, President Facha ye, akoti si makambu ya ekole. Abi ke bana na biso ba zonga nanu na ba class. Toza na mbonga ko liate, oui. Toza na uniforme ko lata te, oui. Mais le premier chose, bo zonga nanu na ba class. Et on va voir d'autres choses après. Toko mona makamusus après. Mutu ya bongo bandeko.
Muta bongo bongo to boya ye. Muta bongo to boya ye. To boya kondima ya sala. Muta bongo to ndolo wanda kenda kende nanu. Non, to tika yena la travaye. Malgré les collaborateurs, on va travailler na bazaki ba miyibi. Mais de base, base na biso eza déjà na solide. Base, bana. Bana na biso bazongi ba classe. Bana na ndongo bazongi ba classe. Ce qu'on moni après 10 ans, 20 ans. Bana na bazala kuluna te. Bana na bazala manieur. Lelo ba kuluna oso to otala. Ba âge na bango ezani ba 18 ans ba 15 ans ba 20 ans ba 25 ans eza ba âge oyo bano ba lekisi bando kende classe te ba fonda ki na bandaku eni ya mané ko empêcher bango ba kende classe te parce que l'école ne se koma ki na e koma e privatisé enanya sala ki ango mupaya ba paya ba paya bande konanga ba paya. Bapaya, bapaya mutu bayaki. Baye, baye, bi ke soki to ye, eloko liboso to kosala to simbe edikasyon ya bana. Parce que soki da to jwenn edikasyon ya bana, nyonso to kosala ekosite. Soki to simbi kaka edikasyon ya bana, nyonso to kosala nango bezwen to sala. Eko simba te, bana wana bakosala eloko te bakoma ba inapt. Musala mupaya yango wana. Musala ya mupaya yango wana. Yango peuple congolais sika nyonso zali de partout. Voter utile, voter utile. To voter batu oyo bakosunga biso. To voter batu oyo bakolakisa biso, bakosunga bana na biso avenir na bango ezala bien. Lobby pe bana biso baya bakoma pe ko travailler, c'est ça notre souci. Toboy bapaya, toboy bapaya. Toboy bapaya, toboy bapaya. Tolingi mwana ya mboka a dirije biso. Bapaya bazo ya pona bentere na bango. Eloko liboso ba oyela bentere na bango, ba oyela teke ba bongisa mboka na biso. Lokuta. Wana maloba sukali bako kosa biso na nzela moko mibale sili le bako fana na se bako infiltre encore mboka na biso arme na biso eza deja infiltre makambo ebele eza infiltre ato continue ko pesa ka mupaya chance akota na mboka na biso a travailler e bongo biso moko bana mboka toza wapi mutu deja za na nationalité doutée nationalité doutée. Nationalité les a douté ce qu'on peut payer occasion ta kota kaka ya fanda parce que tous en a besoin mouta ko bongsi la biso mboka. Eh peuple na biso peuple congolais peuple congolais to fongola misu to fongola misu biso peba na biso ba koya koloba ke ba boti na biso ba wela ki lipa tala lelo biso tozo souffrir. Tous à la génération autre qui a barrière pendant la multinationale. Tous à la génération où ils ont ça malocon à ma Mali, ils ont télémé la papaya. Babi, vous ne pouvez pas passer ici. Bah français, besoin en ambo canabino. Tant que tous en ambo canabango, abalo banabisoni. Besoin en ambo canabino. Eh. Les tous en ambo canabango, boy, abalo banabiso bongo, boke en ambo canabino, tolingi bino, a tebo en ambo canabino, ah besoin à kosala ni, abalo banabiso. Bon, comment c'est effectif, biso ton di maraka, bango ba dirija ka biso. Non? To linge loko wana te. Mwana mboka ye wana. Bo kende ko vote ye. Bo vote Fati Beton. Aza mwana ya mboka. Aza mwana mboka. Naza si o ezala ki première partie nanga. Na ozonga lisusu. Lelo na ozonga. Na oya usala lisusu. Na zala ki na besoin na avancer ba bonne na nga ba koma mo ebele pona kota pe na ndoloba. To loba ka deja na Facebook.
yango to yepe na TikTok ko conscientiser peuple congolais ko lamusa peuple congolais o azo wela ka kolia ko lamusa peuple congolais o azo yeba te ke avenir ya mboka na ye ya bana na ye zo dépendre na décision na yo ya ya maponami décision ya maponami o ko sala mal 20 ndezo dépendre na yo ezo dépendre na bana na yo soko salaire bana na biso bazongi na esclavagisme soki to salaire bana na biso ba komi kozonga koku kofanda na kati ya bowumbu c'est le moment de choisir c'est le moment de choisir na yaki ka pona loba mais deuxième tour na koya na ko pesa bato bazana na besoin ba loba ba mata pe ba loba boko mata mais pour le moment je vous prends congé. Nzamba lola apambola bino, Congolais lamuka, peuple Congolais lamuka, lamuka. Tangwe kokito lamuka. Tangwe kokito lamuka. Tangwe kokito lamuka. Tangwe kokito sala, oyo to kokiko sala. Totika la susu te, banguna na biso, baleka biso na mayele. Toti ke la bango tan peto bunda po na mboka na biso. Bunda po na mboka na yo. Tangwe koki. Oui, tangwe koki. Tangwe koki ya kotele ma ya kolamuka. Tangwe koki ya kotele ma ya kolamuka. C'est le temps. C'est le temps, peuple congolais. To vote utile. To vote na ba sentiment te. Parce que mboka na biso oyo, ezo dépendre na yo, ezo dépendre na nga. Biso toza nan tan ebele, na lingana to suka nan apo na siko yo, na zonga. Toza nan nou 16h, na ba 20h, na biso bien 21h, je vais rentrer encore pour faire la live. Na zonga, e la, boko zana tan ya komata, moutu yon sa zana beza komata, a koko tape a lobby. To komi na banje moko makasi, so ki to lobi te po mbo kanabiso ezo zonga susu na bo humbu ya bapaya. So to fandika akimia mbo kanabiso ezo zonga na ba humba bapaya. Eko zonga nko pris. Na kumisi nzambe nde na jo okasyon na bando sala ba life na TikTok. Na zala ka usala makasi na Facebook, yango na yepe na TikTok. Tangwe koki to fè réveiller ma population na biso, peuple na biso. Tozale ki wana na Congo, eloko na alo ba pourquoi j'ai choisi Fati, première chose. L'éducation. L'éducation c'est très important, l'éducation c'est très très important. Na ta ya Mobutu, to ande ko tanga ba classe ofele, to ande futa mbongo te. Mais tant que Kabila yé Joseph, ba classe na biso komi privatisé. Bana na biso ba tangite, ce qui lelo tozo mona ba kuluna, c'est à cause ya bango, ya ba étranger. À cause ya ba étranger, ou ba ya ki ba koti, ou ba bebi simbo kanabiso. E lelo lisu ton di make, bana na biso ba zonga sus na bo umbu. Non. Fatia zong si classe. Fatia zong si classe. To vote Fati, to vote idéal. Merci Nabino Sobokoti. Oezaki première live nanga ina sala. Nzamba lola apambola bino nyonso oboleki na nzela live oyo. Nzamba lola apambola yom to rejoa message o kopesa pe batu mususu. Voilà, na komi nanga na suka. Nazasi na ozonga si mabiso tozana nu moyi na kozonga sikoyo poto sala pe ba deba parce que mboka Congo eza ya yo eza ya nga c'est le moment ya kopona malam parce que bana na biso bazo dépendre na yango avenir ya bana na biso ezo dépendre na mboka wana soki biso lelo deja to komi na ba age o tozana yango mais tozana na bana bazana na mikie. Lobi bakozana bezo bazonga na bamboka na biso bakozonga ndenge nyiso ba paya nde bazui ba sujeti mboka wana lisusu nde ba utai ko sala biso tokoki kozonga lisusu na bawumbu te tanguzi fweni
Bo la mouka ya kola les ailes sous tête, la mouka partout tozali. Peuple congolais la mouka, to sangana libo ke moko peto sala. Topo na malam. Ndamba lola ko pambo la bino. Merci, merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Naba o yon soba leki. Na katia live o yon na yebike. Toko zonge la sou live o. O ezaki premier essay nanga. Ya, ezaki essay nanga ina mekande ni ba live le kanaka. Na wuti nanga na Facebook na yende na mboka oyo sika. Me to ye kaka a po na ko fè réveiller notre peuple. To ye ko la msa peuple na biso. Po tan oyo eza ya ta ya banje. Ta ya mabe. Yes, yes. Mwana mboka, fachi beto mwana mboka, papa nanga. O na, na so ki to poni fachi te to pona nani. Ce qui te fournit facilité te copona nani. Ce qui te fournit facilité te copona nani papa. Fachi beto mwana mboka. Depuis 1965, 1997, bekol ezala ki malamba la bandai kotanga. Na tango wana tozalaki na bakulu na te. Na tango wana tozalaki na ba bana o bazo papa pa tumacheti te. Tangu le étranger azui bokonzi a kangi ba classe a privatiser ba classe komi ya mbongo ba classe komi avant que ne kotanga fo futa mbongo bana na biso bakoka kisu kotanga te bafanda fona na bandaku ba leki na biso bafandi fandi na bandaku lelo bakomi bakuluna fachia ya lobi eloko liboso na kobanda fona bande sika o batu ba baby si école école école. Muta bongo vroma to betele ma bo kote. Muta bongo to pesa e chance ya mi balete. To boya. Non, non. To la muka, to la muka. Ba mindele ba étranger so ki ba ye loko li boso ba simba kezaka jeunesse. Ba ko simba jeunesse. Ba ko simba jeunesse. Ba olinga jeunesse kota na distraction. Ba olinga jeunesse koma kaba to masanga. Ba kuluna. Ba to bambia sikaka. Po ba zana venir ite. Po ba bi ke venir a lobby za kana jeunesse. Yango mwona ki ba baby se ki beti ya bana. Ba kenda ki na parti ya na. Ba komi si ba ekol katolike. Komi privé. Ba komi si ba ekol protestant. Komi privé. Donc nyo se komi ka privé na Congo. Paske mouta koka ko kende ko tangate. Bana ba tanga te, bana ba fonda kanandaku, paske ba koma batwa miyibi, ba koma batwa mobulu, yango mwoni ba leki na biso, ba komi ba kuluna, ba ndeko na biso, ba nankazi, ba neve, ba nyesi, ba komi ba kuluna. Pona nini? Eza metodi ya betranje, musala na bango ba yaga pona kodimune ba tubongo. Musala ba yaka yangwana, ba ninga kotushe jeunesse. Ce qui va suivre déjà jeunesse c'est comme na maboko na bango et sili bino bokozala wana ba para ba bika bino bozo lekana mais bazana souci jeunesse na bino za la détruit pour lobby manani ba kotele mela bango banani ba koyeba makamba so sala ce qui baza ba ignorant mais ce qu'on fache lobby tengai et loko liboso c'est l'école et loko liboso école bana na biso ba kende kotanga. Bana na biso bazonga classe ba obande kotanga te bazonga classe ba kende kotanga parce que lobby ezo dépendre na bango ngaka ne loko wana DG pesinge sengo na bike mutu aza vraiment na venir ya mboka na mutu aza na souci ya mboka biloko ko lié ko sila mais sagesse o bazo pesa bana lobby bana na biso ba koye ba komie ko sala ba mituka ba koye ba komie ko sala ba bambi oyo. E tele loko o mama Denise asali. Ya ko zwa betidian. Ko tinda bangona bambo kamindele. Po ba kende ko ye kola. Ko tinda betidian na bambo kamindele. Ba kende ko zwa mayele. Yangwe loko o ba chino ba salat. Ba chino ba salat ke loko a bongo. Ba zui bana na bango ba tindi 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 bango na ba Amerika, ba tindi tindi bango na ba Canada, ba tindi tindi bango partout, ba kende kozwa sagesse. Le ba zwa ki sagesse ba zwa ki na mboka na bango, ba chinois lelo ba komi ba grande puissance, eh?
pona nini jeunesse na bango ezalaki bakende kozwa mayele siko ya biso jeunesse ba baby songo banda 18 ans ba komi ba kuluna yako papa ka papa ba machete yako melaka melaka bimela mela ba bimisi ba zododo ba bimisi ba mabiloko o ezo baby sa mayele ya bana. Est-ce que jeunesse wane koki kotele mapoye komi sa mboka grande puissance? Jeunesse, on est comme ça, on a une grande puissance. Bande ko c'est le moment ya ko choisir ma lame. Toi hypothéque mboka na biso te na ba mieto ba soko sa biso. Mou pa ya ko ya ako combattre biso na bana na biso. Ako combattre bino ba parente, ako kende na bana. Ako kende na bana parce que loko li boso c'est l'éducation. Ce que dit l'éducation ça bien. Bana an après 10 ans, après 20 ans, to ko na ba cadre. Mais telle éducation à bana mupaya ya ka baby saki. Mupaya baby saki éducation à bana na Congo. Depuis 1997. Ti, te yoko koma na 2018. Mupaya ya baby si. Résultat, bakuluna. Bakuluna ba wuti wapi. Ba wuti na ndenge oye mupaya. Oye bakota ki ba baby saki éducation à bana. Lelo siko mutu moko ya lobi ke no. Ndenge zaboye. Il faut... To bongi sana ne lo kwa liboso enseignement. Moutwa bongo to koi koche ma boko te bande konanga. Ne fis ke kaka pon enseignement kaya pamba. To kena na ba réalisation mouswa salte. Po ba réalisation eze belé. Ba réalisation mouta sale eze belé. Bande konanga bo partage live o ba te belé ba kota. Tozo sa la éveil patriotique. Tozo la mouswa peuple congolais o ba za conscient ba comprendre. Ba koko na biso, ba teka kamboka kaka pona boy. Me biso na tu na biso to teka mboka te. To zala wana pona ko lamusa. Po avenir ya bana na biso zo dependre. Nango. Avenir ya bana na biso zo dependre nango. Ba kulu na oto ju bango place mousou souten. Ba kulu na o eza bilan. Eza bilan ya ba étranger na mboka na biso. Ba kuluna eza bila étranger. Pourquoi bila étranger? Parce que ba yebi ke ce qui jeunesse eza détruit. Biso to ko manipuler mboka wana to kozwa monopole nango. Mais ce qui ba jeunesse eza conscient, ba kokota te parce que ba to ba za na conscience, makasi. Mungu na yebi ba tiktak ni nako ki ko febli mboka. Mungu na yebi makasi yanga ba envisage ka mingi jeunesse. Po espoir ya lobby eza ba jeune. Espoir ya lobby eza ba jeune. Ba jeune to mona. Bangonde ba espoir a lobby. Bangonde avenir a lobby. Bangonde ba kosala ke mboka na biso lobby eza la développer. Ba nani ba sala ba chinois ba développer. Ba nani ba sala ba coréen ba développer. Ba nani ba sala ba poutine ba développer. Poutine wana ayaka kotanga tazalaka encore jeune. Ayaka kotanga en Amérique. Et lelo il est devenu poutine. Pourquoi? Parce qu'a su mayela ba mindele wana. Pona nini biso to hypothéque mboka na biso na ba payakaka. O bazo yako comme ça bana na biso batanga ka te ba fonda na ndaku. Ba koma ba kuluna. Ba koma ba tokomela ba zododo. Ba koma ba tukaya ba kwiti kwiti. Pona mango bazo sepela. Ba omona ngo keza bien. Bana na biso bazo tanga ko kenene kolite. Bana na biso bazo tanga ko yema makambo ezo leka na mokilite. Non. Si comme mutu moko ayé alobi ke non to bandana na école to bandana na école malgré tout to zala ba moyeté malgré tout makambo ça si maté to bandana na école na zéro to bandana na école école primaire ezana no félé to longola ngonenge comme ki privé to zong sango na maboko à l'état bana ba kenda kananu parce que déjà soko sali bana baza ba komi busy donc bana baza na ba misale belé. Ba kozana tante ba ndo kendo kosala kuluna na butu. Ba kozana tante ba kendo kosala moyibi na butu. Parce que ayebi ke lobi na tongo fona kende classe. Lobi na tongo fona kende na zana devoir fona sala. Lobi na tongo soki na kete na kozwa problème na monsieur. C'est ça ce que nous voulons dans notre pays. Ale tondi makaba pa ya ba kozwa nini parce ba kopesa biso lipa. Lipa ba jwa kango na mutu. C'est la tête qui travaille. Cho kozana mutu te lipa kozwa ngote. Ba mboka o batongi yango ndenge ni. Ato batonga kyo kopesa batu balipa. Ils ont quand même fait des sacrifices. Po se mboka na mboka koma lelo o bakomi. Pourquoi pas nous au Congo? Po nani biso te na Congo? Po nani kato pesa mpaya?
Et ce qui me et le gens comme ça, quand tu sais ça, tu vas voir que mon père a quoi, il y a na hier, na na copé ça nanga. Oh, mais tous ces gens encore en esclavage, na 21e siècle, peuple ni ni wana. Oh, bah on dit mon père a quoi dirigé bango, na 21e siècle. Ba Mali bango na ba telemi. Ba Mali ba telemi, Afrique zo telema, biso congolais de tous nga sima. Non. Biso ba Congolais to zunga simato le bate, moutinou sa koya to yambiye. Oko yambaye pona ni pona lipa. Miyoko lambaye pona futur ya bana. E futur ya bana zon de pona ni na education. Les étrangers là qui a commis ce qui m'a kambounyo so privatisé depuis, depuis 1997. Ti 2018, moupa ya mouta bebi simbo kanabiso wana, bana na biso bakomi bakuluna, bango mouta basali bana na biso bakoma bakuluna. Moupa ya mouta sali bana na biso bakoma bakuluna. Pourquoi? Le ba yaka bataka kande jeunesse. Bataka ka jeunesse. Bataka ka jeunesse. Bana na biso bataka kande jeunesse. Bakoko, bapa ya bataka ka jeunesse. Pour la vie que jeunesse c'est baby. Ah, ba sa souna elo kwa ko salate. Ah, jeunesse yon eza. Yon moni bakoma lo, eh, bakuluna, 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 nan ba kreye bakuluna. Eza pouvoir à 18 ans. Parce que ba privatisa ki ba classe. Bana ba sa ki na ta ko kende o tanga te. Bana ba sa ki na ta ya ko joa, nini te. Alors là va privatiser ma classe. Qu'est-ce que bana ba ko sala? Bana ba komi ba délinquant, bana ba komi ba voyou, ba foni na banda ko ba lia ka ba sisi ko lia mbongo ezate ba komba e sala ba ngoni. Ba bi mama ke ndeko yiba. Non, to conscientiser peuple, to luka kaka te. Oh ba ko pesa biso lipa, lipa muza ko pesa le lobi kuna ko boya ko pesa yo. Lipa muza ko pesa le lo. Lobi mutu msu akoboya ko pesa lipa wana. Mais yon moko suki ko, okomi ko sala lipa na yo, oko lia na ernyo so lingo lia. Te hipoteke jeunesse na biso te bande konanga to lamuka. Te hipoteke bana na biso te. Soki yon anobali te, kwa hipoteke fitiri ya bana na yo te. Muta kosa yo te mupaya moko ta ko sala pobo lamu ya bino pueple bo kende liboso. Ba wutu ko sa 18 ans ba zongi si bana na biso ba komi ba kuluna bana na biso ba komi la delekan bana na biso ba komi komela ba ba kombo nango bani ba shisha ba nini ba zododo vraiment ba leki na biso kutu na lo ba bana te ba leki na biso pa bana ba 67 bana ba 1997 wana ko kindala ba za ba leki na biso ba kuluna nanyo so ba leki na biso mais biso na tanga mobutu. Ezaki paso kutana na kuluna. Ba kuluna bazaki ba mikolo. Bazera ba jango. To solo la pembe. To solo la pembe mande konanga. Ba kuluna ezaki ba jango. Ba karadies ba mikolo. Me le londe ba na mike. Ba na ba 16 ans. Ba na ba 18 ans. Ba na ba 20 ans. Ba na ba 22 ans. Ba ngonde ba kombe ba karadies. Ba ngonde ba kombe ba jango. E nan ya sali bongo. Mupaya. Nana sali bongo, ce sont des étrangers au baki na mboka na biso. Sagesse na bango za moko. To baby sa jeunesse. Parce que future ya lobby est à la flou. Tu peux biso to comprendre te bana mboka. Oh non, c'est cette fois-ci école katé. Yango to yé. Nga neti bo premier life na nga na kati ya TikTok. Oyo premier life na nga. Mena Facebook. Na banda ba life banda 2013. Na Facebook. Awa na TikTok nde na yesika. Na yesika. Nga binga pefo na kota na TikTok. Kuna toke ndeko sensibilize peuple Congolais. Peuple Congolais lamuka, lamuka, lamuka tangwe koki. Lamuka. Kola la te. Yom to zwa life o partage ango. Partage ango pe batu mchusu ba beneficie ango. Parce que mbo kanabiso nde za en danger. Jeunesse nabiso eza en danger. Mupaya linga ka jeunesse te. Mupaya linga ka bana mike te. Leur plan eza yako bebi sabana. Bako bebi sabango kombi ekoma. Bako kanga bekol. Bako tcha bekol ekoma privé. Bako tcha ke boza na ba mwaya ko tanga te. Bako tcha ke bana na bino baza na ba delekan. Po bango ba profite ko yi ba bino ko manipile bino. Merci nde konanga ozolo ba umela.
C'est ça notre mission. Ba ye po ba bebi sa bana na biso. Bana na biso ba koma ba kuluna. Bana na biso ba koma ba diamber. Bana na biso ba koma kome la zododo. Bana na biso ba yandoko papa batu machesti. E loko ba ye ko sala. Yangwa ne zane loko msute. Tala pouvoir à 18 ans, résultat nango yango wana. Pouvoir à 18 ans, boulevard ou ba sali li biso te. Pouvoir à 18 ans, boulevard ou ba sali li biso te. Pouvoir 18 ans, ça va bien quand on le voit checker. Oh, Kabila banda qui yenda yeko koba lango. Non, pouvoir 18 ans, ça va couler na oh ba baby si jeune futur yamboka Congo. Oh ba baby si futur yamboka Congo. Est-ce que un colonel akoko comme député, un colonel akoko comme directeur na musala, un colonel akosala nini? Le baba qui ne sait pas la rééducation, le col à fracture comme il conçoit Bango, continue Bango la kamaka, ce qui n'a pas pu wana, bah qui ne conçoit la rabbi langa, va apprendre à babisala mike mike. Nanya sali yango. Oh, c'est Eza pouvoir à 18 ans. Elle est l'automne de ma source étrangère kota. Pour aller que baby sali sous bana ou batikali ou bazoya siko. Ah non, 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 école les calisus te yango to koti makambango to yeti na ba réseaux sociaux to koti ti na ba TikTok to sala ka defa na ba Facebook kuna to bi to kota na ba TikTok to koloba école les calisus te est-ce que bozoyo ka tala ba discours na bango po boye ba bien est-ce que bozoyo ka ba lo bela makambo education a bana te ba ko sa minoka ba ko sa misala ba ko sa minoka to ko pesa bina ya kolia boli mbisi bo li mapa. Tala biloko ba ok nango. Oh, fallait pas un projet de société. Fallait pas un projet ko ba ke. L'avenir de demain, c'est les enfants. L'avenir de demain, c'est nos enfants. L'avenir de demain, c'est nos enfants. To aide ba na la biso. Wane donga to bete la bango maboko. Wende tonga to bete la mama boko le bazo zana souci à venir à lobby bana. Bandeko, biso to voyager to na mboka ya mindele po na souci à bana na biso. Batanga a bazo mayela ba mindele. Siko soki bon moni mu paye na mboka la bino abandi ko nyoko la bana. Ko nyoko la bana lingi ko lobani. Ko nyoko la bana lingi ko lobani. Soki muta sali deja école la bana comme privé. Que moi la coquille kotanga te faut parents na pesa mbongo parce que ma parents ont ba misale ezate akozwa mbongo wapi po tangi sabana akozwa mbongo wapi e bande ko to solo la nanu akozwa mbongo wapi yango mona ba pare belé bana ba fanda kana bandaku batanga kite na pouvoir à 18 ans bana batanga kite bana ba fanda kina ndaku bana ba komeka vient biso l'équipe bango pesanga na yonde vema vie pesanga mwa 10 francs pesanga mwa 20 francs vie tozo liate bana ba komeka na ba kwenkwe vie tozo liate nani ba sala ki ke balo ba ke bana ba vie tozo liate c'est parce que ba joua ki na jeunesse jeunesse c'est sa fondation ya mboka ce qui boye bi ko entretenir jeunesse na bino temboke ko kenena na kokufa. Si comme mon père a koya na idée wana aiba na ko baby sa jeunesse. I mon père a koya na idée aiba na ko baby sa jeunesse. Tokolo bati bokoyoka. Chaque jour tondo sala day life. Première life nanga yango parce que na ebine ba match ka batute. Na ebi koma ba sala ndeni ko match ba invité te na okeye ko lango na zonga. Ba o ba kozala. Nazasi batu wa Canada ero baza na bisala batu wa itazi baza na wako zonga partia ba 22h bien 20h na biso na zonga lisusu na osala deuxième life to ya to solo la pona jeunesse na biso to solo la pona jeunesse education ya bana na biso to ya to solo la to ya to solo la pona education ya bana parce que biso si to koli et belé na biso awa. Ceux qui ont un âge mouké, ou qui ont 20 ans, donc, tout le monde a 20 ans qu'on mata. Des gens au col là, des gens au col, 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 des gens au col,
Alors, banana biso wana nde baza baza à venir ya lobi. C'est le moment ya ko préparer bango. Merci nde konangai. C'est le moment ya ko préparer bango. Pona ko préparer bana mupaya te mupaya ko détruire banana biso. Mupaya ko linga te banana biso ba avancer jamais. Bon tel exemple approuvé à 18 ans. Et tu n'as jamais kolinga banana biso ba progresser. Yango mona ba tcha même l'école. Oh, et tes écoles les akiba EP1, ba EP2, ba EP4. Nyo se koma ka privé. Oh! Suko ba bola o ba kena biso ana ba ta na ba mboka o. Mundele a privéliza éducation bana, école primaire, école secondaire, ezala ko fele. École primaire, école secondaire, ils allaient kofele. Université, ok, kozwa nyongo. Otengi ya nyongo. Lero silisi, bakomi ko kata yombongo chaque mois. Tiye ko sisa mbongo na bango wana. Tala pufave basa, bako zana ba ingenieur tendenye ni. Bako zana ba ni tendenye. Tete kozo ya ko solo. Ama li solo, na komati sabatu ebele na li solo oyo. Na jozonga. Bona salam salam kola silisango nazo ya lisusu nzamba lola pambola bino o bozai kola ndela bis bando kola ndanga babayi babayi nazo zunga merci.